bosali découpage ya ba province ezalaki 11 ekomi 26 seka bobakisi 15 nombre ya 15 province te toyebi nombre ya bato te bato bazovote wana baza banani ezeka na mboka nini. Sans recensement, il n'y a pas les élections. Il n'y a pas les élections. Mboka yangoy, oya zamakasi asa l'élection. Tolobaki boy, na carte d'électeur, likambo carte d'électeur est sili. Mukuja mboka abimise le peuple congolais carte d'identité. Au empreinte identité na yo ebimi. Tokona ba meni ya bien. Ya misat va changer la loi électorale. Ce qu'ils ont changé, il n'y a pas les élections ici. Ya mine kokata batia mituna beni esila. Bolobe la ramene bana Yesu Christo. Soki kokata mituna beni esilite élection ezali aote. Bazo wela kaka bibonge. Mais nombre ya bao bakufina beni tokoye bangote. Batika liboni bazandenge nini. Soki topesi ba condition yote bitumba ya beni kusile te. Lokola bawela kabukunja basili sile biso bitumba ya esta. Bande kuna biso baleli tiba. Bosali découpage ya ba province ezalaki 11 ekomi 26 seka bobakisi 15 nombre ya 15 province te toyebi nombre ya bato te bato bazovote wana baza banani ezeka na mboka nini. Sans recensement, il n'y a pas les élections. Il n'y a pas les élections. Mboka yangoy, oya zamakasi asa l'élection. Tolobaki boy, na carte d'électeur, likambo carte d'électeur est sili. Mukuja mboka abimise le peuple congolais carte d'identité. Au empreinte identité na yo ebimi. Tokona ba meni ya bien. Ya misat va changer la loi électorale. Ce qu'ils ont changé, il n'y a pas les élections ici. Ya mine kokata batia mituna beni esila. Bolobe la ramene bana Yesu Christo. Soki kokata mituna beni esilite élection ezali aote. Bazo wela kaka bibonge. Mais nombre ya bao bakufina beni tokoye bangote. Batika liboni bazandenge nini. Soki topesi ba condition yote bitumba ya beni kusile te. Lokola bawela kabukunja basili sile biso bitumba ya esta.